bandeko bozali kolanda biso na ngambo ya info tsunami bisika biso bosiki kozwa ma ezala libanda mboka ezala bozali na kati nguma Kinshasa na RDC awa tozwa mibongo na mbandaka kasi tokabwani awa libango babenga ngo libanga ya Equateur soko ye Equateur okomi na libango te seko yake Equateur te oyaki mbandaka te bongo awa tozwa mi na veni bonsomi kasi tozali kokende bikoro poto laksabino pendeni nzele baby po bande kona biso mbanda ka bakolela balobi pona okoma bikoro e komi likambu Libanga oyo babi ezaki munene makasi mais libanga ngo ekomaka mukie et umela parce que esalama déjà na 1983 oyo ezali séparé entre bikoro na mbandaka ezali donc yango tete moi frontière entre bikoro na mbandaka yango na biso tokomi déjà a to bito kita boete po ezali et loko mo ezali historique ezali loko mo ya kala yango na tolingaki to sala moi quelque chose ah oui plutôt continuer ndira bikoro Bah, ici, ils sont une ma belle macasse, mais ton meka, toi qui retard, ceux qui te relèguent, ceux qui te relèguent, comme ça, tu zongi. Bon, moi, en boka d'ani, yo zali moko, oh maman, tindi penza, awa na kati ya engumba ya mbandaka na Equateur, awa, vous allez motin d'ani na ye, kasi ndengo mouni nzele, salami boue, et baby, okoloba nini, pa maman Denise, ou a tinda kyo. Mais tout ça, un reportage, maman, comment on est, puis on a un message. Ah, tu es la frontière, tu es comme ça, tu es comme ça, tu es comme ça, Le président Antoine Tshisekedi na maman Denise tomoni délégation oyo tindeli biso awa mais to telemi awa na sukamboko to benga sukamboka ça dit nzela oyo eza nzela ezo kende elongwe awa ekotiti na kati elongwe bikoro ekatiti ti bandundu alors ndenge za boye même si kura oyo eza na bandundu pona ekoma na mbandaka eza nango facile kaka na nzela oyo et bikoro eza territoire moko oyo eza kofinancer mbandaka mingi c'est à dire que no bato bikoro kuna bazana biloko ebele oyo ezo leisa ville ya mbandaka mais moyen bima eza te parce que nzela eza bien te bapon eza ya kobuka na batu nyonso tu oyo balekaki liboso babo pesa bango mbongo batya yango na poche basala eloko moko te mais cette fois-ci tomoni délégation oyo tindi yango vraiment et ça les malokola bato na te parce que ce qui salemi bako bandaka koseka ce qui obongisi nzela oyo ya bikoro mbandaka ti na bandundu vraiment na ebite ndenge nini ville mobimba ya mbandaka bako lobela po nayo to remercier yo vraiment to pesi yo charge ya nzela wana to pesi yo charge ya nzela wana mama zo charge ya nzela wana osa ela biso yango mama Denise to zo lela to yebi ke soko moni image oyo eza montage te eza vrai que nzela eza bien te moyen to continuer eza te mais biso moko bana mbandaka ba natif ya mbandaka to yebi so ke mama Denise je la biso charge ya nzela oyo to pesi yo merci pe ou mela mingi Thank you.